Il faut championnat de Salama. Les attaques tam sous championnat Salama na 2000 ce 2000 tam sous 15 2016 tilelo atayo moko donc mboka ne Salama ndengo wana donc poto so ba titre wana ozo comprendre so lelo na komi lelo lo kamba so a komi du Congo ozo mona honte que honneur soto obito na championnat du Congo de Congo mobimba kwa nyonso ya mboka do bakachere bazali ozo comprendre ndenge zala do tozo ateka Kishasa nde bakachere wana bazali donc na websa ba collègue to ya biso masano bo se préparer ponga na o préparer yo zo préparer na ndimite ko préparer mais ngai na o préparer do immeuble du Congo zo préparer talobi ya histoire kachite kache uta awe ke kuna nzuke kache bana na ba Congo wapi ba forma ina na ba Congo po ando musakachi na ba Congo kache banda kotoyo après kei événement ya kachi awa do ya yebi histoire kachite zamunene il faut bunda partout vous comprenez donc soka lingi ya bunda na sibolite partout ezanango et puis non peut nazo invitation à malongate et pas na yebo na boy soka invitation ya bientôt sololi na ko ya kuna ya obeteli bosanda kuna bango esili après na zongi na ngai na yebi kuna ezaka moi menace famille mais to na ko ya le na obete na si menace wande ko zala bien ngo nyonso eza ya oloba na bililité soka ya epa na ngai yo koyeba mais nyonso eza ya oloba na bililité. Il faut na kitisa ye kaka po jamais na otike likolo wana donc il faut na kitisa ye so pe na tike pa kolala net na chikapa na beta mutu et puis bazwa yango alala banda 0 aussi c'est komba na chikapa bato bakota komba na bayebi ozo petit mot is or coup azwa yango avanda wana banda 0 ti lobi na 8 Mbote na bino nyonso walandia Congo Canal 26 balobi boza ebele kolanda chaîne na bino Congo Canal 26 ya mama Béatrice la obukasa o toujours to bengaka biki mama kilo ya Congo Canal 26 do balobi be émission bwebozo ngo wapi donc kaka na chaîne au Congo Canal 26 émission 100% kacho ezalaka toujours présenté par ya Mardoché nandeko talon mafioto na pesa mbote na ngai et pa ya Freddy Ngoma le coutumier do honoré pantate 12 balobi honoré nde makambo honoré yonde balobi opération somba mutuka honora lobaki Mardoché yo na ochelo moi $1500 mo boye na ebike oui na ozela $1500 ango ya Freddy Ngomba le coutumier lobaki oui ngape 1500 kaka do na ozela on kaka nde bazelaka donc mama j'ai tout na niveau ya Chine mère des mères balobi mère yonde kanga yonde yonde vraiment mère lobaki Mardoché oui maître Alain Lifelo donc alobi ke oui bacha kaka ngamoko na ko compléter oyo ekozanga Simoni Kanda chunga na chunga balobi patron moko boye oyo achemutuka na ye pona batu ba welela ba mbote na yo place ozali do Simoni Kanda chunga na chunga do balobi émission 100% catch nde vraiment makambo bandeko na ngai mutema bokangi pona bochata mwa basamba 200 o alingi baboka ye libanga do numéro yango wana téléphone nanga eza ya kofongwama moni porte lola ekanga mate eza ya kofongwama sala bolamo tango za na bomoi do nzambe akotangelo lista ba souvenir soko chelinga mwa desa na somba mutuka lista ba souvenir nzamba ofongolela oti ato bomaki mutu nzambe pa otala oui azaye mutema munene balobi émission 100% kacha lelo to yambi immeuble do ye kombone so na otanga ngo sala nga mwa esengo vraiment esengo na bosani grâce andi kilandas na niveau ya France do maître moko jido bambote no place ozali balobi maître soki na otanga kombo na ye do fo banda do ta kombo mulai do eko tondisela nga même liste nanga Lokamba Sibolite immeuble Troumayon mwana nzoko nalembi kuna kolembo baba eleke bele nalembi kotanga kombo na ye do balobi na te na mona place mettre Pola do ya boye tomona te kala mingi te bozo découvrir mettre na biso Lokamba Sibolite immeuble baya ko chaba baya ko boma mettre Lokamba Sibolite balobi nga lobi na ngelo côté na tenka mettre Lokamba Sibolite kala mingi te bomona biso mabeko peto opération somba mutuka yango wana do tala pona ya kota mettre na toki moto
donc so nazali na mutuka na eka maître émission wo kala mingi te bo découvrir maître na biso to ese bino kala mingi te awa boko découvrir maître Lokamba Sibolite maître Lokamba Sibolite yeyo bonjour maître. Bonjour. Maître bandeko nyonso ya 100% catch naza sûr que no boyebi déjà maître Lokamba Sibolite boyebi carrière na sala déjà na catch donc likambo ko lobela ici ezate esi bino moko boyebi maître Lokamba Sibolite boni santé. Santé très kitoko yo moko yoyebi donc nangolo ya ye moko kolo mabele oyo kolo mokili azobatela toujours biso quoi calme-ça. Maître Lokamba Sibolite pono loba kolo mabele ozi moi répond moi ndambo nzongo loba do oyo bakatia musuba loba rongo tanga kombo na etoni te po ye ozo comprendre ngai naza lokola bango te ozo comprendre pema na ye mutapesa biso ye mutatambusaka biso donc il faut na kumisa ye nanu liboso avant na loba donc ye ndaza sukisa ye ndaza phénomène. OK. donc boki Maître Lokamba Sibolite ba sambelaka na ye Maître lobi ye apriaka na ye Maître Lokamba Sibolite donc avant to bande émission na biso vraiment donc balandi nyonso ya 100% catch pa bonne nyonso bazomitungisama mpona City Train balobi neni ni Maître City Train botunela biso Maître City Train pa Maître Lokamba Sibolite mpo toyebi ke omoni Lokamba omoni City Train baobi baokai ke City Train azobela boni santé na ye. Siko ça va mon ama ya belaki mais siko ça va quoi donc abandi déjà ko tambola maintenant abanda entraînement te mais nzambe sa sungi oya ko sunga donc ça va quoi donc bana monda te bana kini bana de mukili mobimba donc kachera na bino engende City Train y compris Nyamanzila maître Ligorodo donc azali onga mona benga ke Hiroshima aza pepele. Donc bandeko nyonso 100% catch donc bomitungisamaki trop boyoki balobi ke oui azali Maître Lokamba Sibolite to yambala mo na profondeur émission na biso tozomona bino nyonso bokomi kaka eloko moko ceinture wana bino tu bokomi kaka ceinture wana pona nini kaka ceinture wana ba ceinture eze bebe bolika o wana te tolingi yango te koloba te ke tolingi ceinture wana il faut championner salamaka tango zo salama salamande skoto ozo ba ceinture mutomta ozo oya ko zo oya zu oya ko zo oya zu oyo tozo pointer ka wana te il faut championner et salamaka ezate ke tamsu championner salama na 2000 soki 2000 to chaba 2000 tamsu su 15 2016 tilelo atayo moko donc mboka ne salama ndengo wana do tolingi ke championnat esalamaka po oyo aza makasi azwe eloko wana do eloko tolingi nde yango wana mais koloba te ke tolingi ka ceinture wana et toza kwa envier eza bien bongo siko tosala musala opwani il faut zo eloko oyo maintenir na yo na oyo sali pona mboka ta lelo sa olongo za te archive esala matala oyo biso mwimba Texas ye wana akufa kiti mais azwa pe oyo ye mukaba ozomona onte ke eza histoire etikala donc histoire ko longwa te ozoko pe puis na opesa mes condoléances to bungisi oyo biso mutu oyo ngai na lobaka mingi na bemission na ngai vieux oyo apesanga gu ya catch vieux apesanga soki naza nzoto boyo apesanga ke nazala boye nazala concurrence boye nasala entraînement makasi oyo tobungisa eza vieux moke bandidos oyo bino tu boyebi oyo toyebi na kombo ya vieux bambou donc yo ba vieux yo vraiment oyo ba simba ki catch o biso to landa donc oyo ke apesa Sibolite gu ya catch asila ko tika biso e bembeza amoka to zela ndenge nini ba obimisaka calendrier ndenge ko zalande to ye ba ndenge ko honorer vieux na biso quoi. OK, merci. Donc ba maître nyonso mes condoléances toujours mes condoléances na bino Maître Lokamba Sibolite donc namoni bino nyonso bolamukeli papa edingwe bolingi ceinture wana donc vie akende na ngote vie akende na ngote pona balobi ke ba technicien nyonso batikali ki di baka lelo nde bakomi ko reconnaître que non donc kondo na biso mwimba te eza sazaki champion de ba technicien nyonso. Bon, tokoki koloba te po ozokopa mowe esakei oyo nyonso tokoloba loba ya mingi te tozoloba oyo biso bato totikali ozokopana
ya tozoloba yo zoloba ke bato nyonso balamuki baolanda ceinture ka ya vie wana yango nga nayebi biso ke bazolanda ceinture ya vie neti ngai soki bango bazwaka envie ya vie wana ngai nazwaka envie ya vie wana te ngai nazwaka envie il faut championnat esalamaka mpo tozwaka batitre wana ozo comprendre soki lelo nakomi lelo lokamba so azwi akomi di Congo ozomona ote ke eza honneur ozo comprendre histoire na ngai mpe nazwaka titre ya di Congo donc eza normal ozo comprendre mais koloba bi koloba ke nsibo taza ko envier bango ne baza ko envier mais ngala za ko envier vie wana te ngala za ko envier ke nazwa titre wana bakonzi bacha championnat et bundama lokola bandimi donc na bwakele bango beaucoup de fleurs ozo comprendre pour ngai. Mete lokamba si bolite lobi bandimi ocheli bango ba fleurs est-ce yebi keza opesi mbwa boye kasi anto oloba nayebi ke opesi mbwa aboya anto yebi ke na kati ya Congo surtout na kati ya Congo bakatiere bazali makasi bazali na biso pe otoyebi te neti nga nayebi bango mpo nga ba province mingi na tambola ozoza bapeti ebele baobunda bakatiere ebele baobunda bayebi eloko wana te ozo kopana ndenge ezali awa do bayebi yango te mais biso batokenda ba province netinga na bunda to na ba province bakatiere makasi bana province bazali donc toloba te kaka ke awa kana Kinshasa ke ndeboye na boye po Congo soto obito na championnat du Congo de Congo mobimba kwa nyonso ya mboka do bakatiere bazali ozo kopana ndenge ezali do tozo ateka Kinshasa nde bakatiere wana bazali donc te otokanisa yango te. Mete lokamba si bolite est-ce yebi ke non soto ye non na bambujima yowana ba ndefu bazali ba chuchu sida bazali tokati na mwa ba nzela na bango eso ke mwa distance to mususu ya ba 5 km wana kana pe bazali samso azali ozo kopana ndenge do bakatia bazebele soko zuineti na Chikapa bazali na ba Maseba bazali ozui na este ozo pa okuta banano ba Selemani moja aza kuna maza aza mapinga mais aza kacher ozo comprendre soto ozui Katanga ozo bazali Jibika azali mwaka jinga azali ozo comprendre ozui mwara bazali ozui machine kalele na koleza azali na likaso ozui volcan champion azali na Kasumbale sa ozui mosquito bazali ozo comprendre ba kacher bazali yele na kata mboka oyo soko zui ba mbandaka kuna ba eteko bazali ozoko pa soko zui na ba Congo ozoko pa soki tatampoya zali do ba kachere bazali donc RDC ba kachere bazali donc yango wana donc na oyebisa ba melomane na oyebisa ba fanatique en tout cas bofungola miso po ya mbalo eza danger pour na oyebisa ba collègue to ya biso masano bo se préparer pour nga na o préparer yo zo préparer na ndimite ko préparer mais ngai na o préparer do immeuble du Congo zo préparer maître na ndimite ozo préparer donc nani wana nga moni a méthode tom se ko za la satellite le diable mto préparer te natangi komba mutu te poso natangi komba mutu nabi yo zo préparer te mais nga na o préparer yo préparer te nga na o préparer pour ye moko mukolo bilili okutanga na tongo na entraînement po nzoto na nango eza ya fufute eza ya nini te mais eza ya entraînement ozo comprendre babi mwana mai bo se préparer po mukolo ngo ozo raison te et puis ça pour ça quand je bakambo balobi bwana mai préparer jour ngo raison ezala te Seigneur préparer na yo er yango yo pona raison ezala nango te donc maître tout le monde qui na bakongo kuna otangaka tanta poale po tebi ke tanta poale ndem taza do mokonzi ya tanta poale mokonzi te soki na tangi na koki ko tanga nyonso te na stangelo ka basible me bazali maba oyo na tangi na sima nango pe ba oyo pe ya danger pe bazali me na tangi kaka ba oyo zoko pe poso bani ko tanga lista wa donc baleke bele donc te ba leader te bazali ba leader pe musu na tangi bango bazate mais o na tangi wana bazali ebele bazali donc na kata mboka o tebi ke na bakongo wana tanta pole ndem taza champion bon na ebite so tournoi ya bakongo c'est salama nga na ebi yango te wana ute pa na aza pe na kina aza na sentir ngo
po mais ate soki aza champion ezali esengo mingi mpo na ye. Mais te tozala no na ba Congo wana est-ce oyebi Alain Lifelo Lifelo nayebi bien mais Lifelo abundaka su te. Lifelo abundaka su te. aza na kina Aza na kini mais abundaka su te. Lifelo akoma président. Donc tant azwa président déjà donc abundaka su te. Donc tokotusa ngo sala émission po tuna siboliti. Kotuna ngate po na président mais tuna nga po na catcher. Donc Lifelo aza président donc aza catcher te. Asa koma président. Donc ye bango nde bazo ko kamba biso. Bango ba cadre na biso. Ozo ninga zo kamba we aba Congo comme pas o kamba pe siboliti. Donc aza président. Mais te lo kamba siboliti lobi Alain Lifelo akoma président ye moko lobi do azo bunda et puis aza na posa a retirer nzungu ya catch lobi catch ebanda na ba Congo. E wana ye mutalobi ayebi histoire catch te. Catch uta awe ke kuna nzungu catch bana na ba Congo wapi. Ba forma ina na ba Congo po ando musa catch na ba Congo. Catch banda kotoyo après kei événement ya catch awa. Donc ya yebi histoire catch te. Atuna kande ba yebisa ye ba kolo ba yebisa ye. Il faut tout na okle le poids tabetele histoire non aloba oya ko ikolobana. Ya lobi na émission 100% catch oyi bana nyonso 100% catch boye ba catch e banda na ba Congo ezala erreur do basala mettre la bango asala apesa edingwe confiance edingwa yiba nzungu wana nde aya nango kini awa nzungu ngo eza wapi obi eze papa edingwe ye paza na posa a retirer nzungu ngo musala nango nini nzungu wana lobi musala nango nini na tuni oti musala nango nini ya nzungu wana abi nzungu wana yango nde simbi catch yango simbi catch siko na cadre nini simbi catch abi wana bino mo ba catcher boyebi de profondeur ya kati eloko wana catch eza pe pa vie wana te nzungu a catch eza pa vie wana te o wana bazoloba tikaka baloba elo ne lakisike nzungu a catch eza pa vie wana masolo wana ozo comprendre to beta masolo mususu no ya koloba ke nzungu a catch eza pa boye vunga fona zo nzungu a catch boye na bo tout ça eloko moko te wana tu ezaka masolo ya mukile to beta ne masolo ya bitumba oyo mutako beta nani mutako bundana nani. Donc auto ana ngo bezo yango wana bo banzungu boye na bo tout ça yo lo mona teke yo kasi batu mingo batala ka biso balinga ba sepela na makambo biso to lobaka o biso to lobaka o na media batebele balinga ngo te yo kasi papa musa otina mwana na lobi ke kende kuno sala sport wana boye na bo po idene ozaka ke bako pese kisi idene ezaka ba bosani ke ba bunda pesa kisi basali uzoko pa ndenge ezali donc likama banzungu wana donc eza ba histoire à lukuta uzoko pa oyo kyango ngam na lobi bana dio sa 100% catch boyoki maître lokamba si boy kombone na kokotanga ngotele ki tellement moulai do immeuble do maître lokamba si bolit soki toye mukolo balobi balance kombi magelo lobi do maître lokamba si bolit sa ko bambo lance pour quoi mutu ketikali ya e po mezate kasi yango na to zelati oyo azoloba eza yango te ozoko pa to mona ba match beta magati ba supporter imana ba lobby oyo vita ba lobby mais suka na ona terrain kati makambo donc loba na yo menga na zo préparer ozo mona do préparer donc papa préparer ko préparer te kaka kisi po yo zo kanseza yango te ozo po oyo zo loba ne wana donc abanda kindoki liboso na yo donc asimba biloka moto liboso na yo donc na yebi ozo ko pa o sankuru soki mai kauki ndo kwesi meuble Maître Lokamba Siboli la profiter la pesa mbote na ngai et pas ya Simoni Kanda chunga na chunga do balobi mo boss do kinkole mo bimba ye mutakanga maître alobi keno est-ce so mona akanga ebi da nombre de coups de tête na yo a bien au kanga tous les nombres de coups de tête comme ça au salelo muso atala ça va yango to lobake mukolo ngonde secret koyebana ozoko plan nazo pesa na place présent Simon Kanda tsunga zana peso mbote mo président donc oyo sali wana donc continue e ko matina suka e la masolo te po monde atie ba yebi ke ozo tie loko ocha mutuka po sibolite na magelo ba welela ozo o trangonyo ma ou immeuble du Congo tout maillon 4 coins
coup de gaz yeyo ozo mutaleki bango ozo comprendre donc yeyo mutabetaka bango donc nakolinga osukisa ngo tina suka eza masolo teke eke wasi me komio ezaki alukuta pona bi yoko sakate ozo comprendre donc yoko sakate po yo za passeport rouge ozo comprendre mutaleki azate donc ya osenga na yo eloko ekende tina suka ya na yepsa magelo préparer koloba loba eza makasite ozo comprendre o na yepsoka yango wana magelo mage oki metelo kambasi bolitsa lobi biloba loba nde toboyela balobi biloba loba nde tozoboyela balobi mage préparer metelo kambasi bolitsa lobi yazo préparer na nyonso na kindoki na sankuru et puis na sport donc azo travailler chaque tongo tu na tongo tozokutae donc bien travail azo travailler vraiment lobby a travailler les débiloko a travailler les débiloko championnat zobanda il fa beta mettre le kambasi boli ndenge za oyo lobby ngwana abi championnat zobanda fa beta abi ami balé a préparer les mutuka abi a préparer magela ote mais mutuka nde il fa arrêter ka mutuka na kaselo tozela nde yango wana o tozela normalement nde yango wana o tolinga nde yango wana ozokopa masolo nde tolinga nde yango oyo ozokopa do bata boy nde biso tolingi o vraiment basala biloko aboy ozokopa ndoki na sepeli tro na oyo sali po oyo wana eza bitumba moko na yebi ke eza bitumba makasi ozokopa po wana baza banyama netumba bakutani siko na ye moko immeuble du Congo d'Afrique du monde donc Tourmaillon siki bombe ya koboma ijijon ipiba iloise ngiliwa de tokata po soke lekeza mabe donc yango nazo episa bino bana mai bo préparer pour suka masolo ezali vous comprendre donc nazo lalela ngo ndoto donc na lalela ndoto po na yebi ke paquet wana na obando zwango lokola ba papier duplicateur donc on a ebisibino ka yango wana mete lo kambasi bolis balobi lipasa amakasi batu bakoma basaki aloso batu bakoma bana popi bana bébé lipasa sala ba démonstration mais suka nango bitumba eza contre yo ona loba yango wana mete lipasa oki ba obisala na yo suka nango maya sankuru mais mete soki toyebo totali satan le diable donc abisimba kote oyo na makasi abi deso binango bon wana eza ba démonstration yango yo lobi azo préparer na kapela ole pa ya bangulu yana ebiso satan le diable préparer makasi ozo comprendre donc na to simba na te nanu to simba na te mais tozo simba na sikoyo donc sala nyonso pour kwesa immeuble mais oyeba ke oyo pokwesa ye na ebite eza lokolo kwesi mboka mobimba okwesi RDC po drapeau mboka yeyo azali awa immeuble du Congo Tourmaillon mais mettre le kambasi boli satan le diable mokonza kapela a memona kapela meliso masanga olengulu simanango na suka desa zio déjà ndo meli masango olengulu botanga osimba koto ya Fredi Ngoma le kutimia sepeli ngako tunalinga ngulu te bona olia ngulu ondeni ozo pla yenda olia ngulu po ya mesana olia ngulu po ngale ngulu te et pas na olaxe ke o après ko lia ne ngulu na yende sko ya omona ke na chake musapu na muzindo ozo pla il faut na lakisa ke bana kini ba mona bana monda te ba mona na bilili po o ba ozala te ba omona ona bilili ne na osala o na kosala ye do ya ona bi abongama ko bongama na ngulu te po yo moko okoma ngulu satan le diable balobi kobongama no na ngulu te bongama nde na bitumba nde ezozela yo mete lokambasi boli tokende mwa plus loin moke donc ya mai o babengaka ye les grands sénateurs mbisa mai bambote no place ozali alobi na liste na ye bino na nguluma façon akandaka bino bona problème sérieux yango aboningo ya mpe lupangu na bango te ebongo kati yango kaka na lupangu na bango kati eza partout kati eza liboso ya ndako no te kati eza na lupangu na yo te kati eza partout ozokopa ya bundaka na lupangu na bango asa bundaka wana te yayebi teke kini eza monene kongo eza monene il faut abunda partout
Vous comprenez? Donc, ce qu'on lingi à Bundana Sibolite. Partout, et puis, on peut avoir une invitation à Malongate et pas na ebo na boy. Ce qu'on a une invitation à bientôt sololi. Na goya kuna na obeteli bosanda kuna bango et s'il après na zonga na ngai. Na ebe kuna ezaka moi menace famille mais tant on a oyale na obete na si menace wande kozala bien ngwana. Mais des chances modo. Olobi menace moi famille. Donc c'est que oyokango. Mais bato bakenda kuna nyonso toyebi te ya on a ebise aya asolola na biwa immeuble du Congo asololi calme na goya kuna simana on a yokse soni na kata lupangu na bangwana esilite Bisama yozo ka les grands sénateurs mais mettre le kambasi bolit balobi kuna papa zali mama zali mabata bazali bambwa bazali donani ni susu petit frère pe azali wana mupanzi eso obima. Oh, nabi matende nini? Ngaza trango nyuma. Oh, immeuble. Diable bakokate. Te, wana bango nga inde suka masolo. Yo sol bosanda kuna yo ebele ba pola na bosanda una kata lupangu ne babetie. Ozo comprendre. No, e pa na ngai kutu ba biloko aku na omona ngote. Na omona kutu ne tabunda na kata lupangu na binote. Na omona ngane na obunda na nga place nyonso na bundaka. Do eza ndengwana. Donc, sénateur Mbisama yo qui mette le kambasi bolita lobi yaka sinde invitation. Mais nga na olukayo nazo invitation na na otiki la asona bureau na ngai asona bureau na ngai asona bureau faso na bureau bureau na nga basona bureau yo kaze invitation ya kamba moko ye o kombote o drapeau mboka tu pas quitter pas na yo il faut bonga mape papa o landa procédure yo ga si changa immeuble du Congo ya po mutu akopesa ntango na koya kuna mutu nyonso mwasi mama mokolo na asi baplain oyo asalaka na eza moke amonake wi kolo kombo aye kolo masolo aye sibolita ye ye wana donc aye mais mete sibolita omona mpe ba combat tozotala na ba province et puis ba combat monsieur ezobunda mawa partout par là tout démasqué soka zokota panda sibolita ye wana baza bana omoni elo na koloba na liboso baza bana ozoko ko envier mutu wana yango ozolanda donc ya toloba ke donc oza kolanda mutu wana mais oza yete oza pas n'engazali oza yete ato landi oza yete mais original eza original pirate eza pirate donc n'engazali mais mette le kambasi boliti moko chance lobi bien oza yete ozolanda bale masque nyonso boza si boliti te bongo anyata pe oh mais soko ozolanda oya si boliti oza pirate oza original te soko landi ya lo kambasi boliti ata moko oza pirate, oza originalité. Sala ya yo pose à l'original. Sala ya yo pose à l'original. Mais soko landi kaka moko, oza pirate. Yo, balandi yo so boyoki. Mete pati anyata do babogelo libanga na molili ya baloboza no pirate. Na pona mutu nyonso. Na boy pona yete na lobi boy. Soki olandi kaka ta moko ya sibolite, oza pirate. Donc, balobi soko nilandi moko ya sibolite oza pirate. Mais maintenant le kamba sibolite, je suis que papa edingwe ye pa lobaka ye mutaya na fanfare. Donc bino pe nyonso nde bolanda ka fanfare na ese ke bino pe boza ba pirate. Na lobi fanfare na sens ni fanfare ebetaka. Est-ce que fanfare eza bitumba? Mais alobi ye mutaya la fanfare eza bitumba. Ata yakina fanfare, est-ce que fanfare eza bitumba? Mais balobi fanfare tout monde a complètement kaka po et comment eloko moko boye na catch fezala na marche to sala ka marche mais fanfare eza bitumba te ba robeta pe fanfare te mutabundi na kosi mais loko la image il faut to beta so to beti marche ndele ba yoka fanfare beti ba to ba catch ezali donc image ya fanfare comment catch ozo meto lo bon wana na ebité wana yo faut tout na wana na ebité. Mais mettez le kambasi boli ceux qui totali ba féticheur nyonso ceux qui bazo bunda ata ba betier ata ba bambie na mire omoni ke penza muta zoki a panzani mais ce kaka pam pam papa siboli taye makase besu ba bakoti kana fanfare wana bo so ba beti nani
donc kache oh mutakisi féticheur so donc bunda lobake soki obunda babeti me ntango babeta fanfare na ye na fanfare na ye makasi ezongi bon tanto ta mosusu atya biloko wana na fanfare mpo so babeti nini wana nzembo wana nde sikoyo bakoko baolongola biloko wana bon ta mosusu eza mpo na bongo kwa zokopa oyo na olobaka yango wana mais mete lokamba siboliti yo moko mpe toyokaka soki ozobunda epi biso moko tomonaka yango misu na misu mbunzu na mbunzu 100% catch soki ozobunda soki akuna babeleli nini nzete donc eloko nini esalaka soki kaka bato babeli na yo moko bobetaka yango te ozelaka kaka bato babelela mpo wane wana eza epiba wana ezali eloko ezobouge mboka ozo comprendre eloko ezobouge mboka donc epiba erataka te donc soki ebeti mokolo mwana moke danger donc yango erataka te kwa yango wana mpona nini ozelaka kaka public esenga yango public nde bango moko basengaka ke bayebi ke temps oyo ifoka eloko oyo eya yango public bango moko bayulukaka bayebi ke immeuble ero masolo ese ekoki motu wana efa kende kaka ozokobe yango moni bango moko bazwakela soki enyati kaka donc motu tu aza déjà alerté donc ndenge ezali balobi mutu nyonso donc tozobase mingimingi nono na ye moko original mete lokamba sibolite donc différence nini ezali nzete oyo bamaske mosusu oyo balanda yo na nsima oyo mpe soki babeti mutu amati nzete tomona bapati ya nyata beta mpe coup de tête mutu atikali likolo ya nzete esengi aye otya prière na nzete mutu akiti donc nini donc balobi fa totuna mokolo secret mpo bango balanda ye na nsima mokolo eloko nini oyo esalaka oyo eza na coup de tête wana oyo esalaka ke wi mutu akokwene kaka kao wana na kati ya ringi te me ifa kende koluka kaka eloko amata ezalaka nini yango eza na kati ya coup de tête wana meta wana epiba erataka te mpo oyeba secret nango efokende na sankuru donc mete secret nango sankuru donc bato nyonso babetaka coup de tête wana oyo balanda yo bango mpe bakenda sankuru bayebi place bazwa yango wana baza bana yango na biso baza babana bapirate ozokopaneza baza bana donc il faut bazala kaka nango donc baza bana donc oyo bazwazwa wana eza ya mike mokolo secret nango yeyo avandi awa mais mete mokolo secret nango eza yo ese bango mpe baya maison moko place yo okota meton ke yo okota na maison oyo yo oza na 50 donc bango baza na 10 nyonso eza ya koloba na bilili te soki aya epa na ngai yo koyeba mais nyonso eza ya koloba na bilili te bandeko 100% kaji bino boboki bete lokamba sibolite apwati na ye mwa ndambo bamaske bapwati bino balobi ke boya na bino mete bato yango baya donc yango moni balingaka te bino na bino botutana bobunda tolobi yango nomoni bino na bino bobundaka te tobunda te po ani tobundaka na biso eya bitumba te tobunda te po ani bongo mete bongo soka ye nga nabunda na petit puma te ntango nabunda na petit puma estce seri wana nabunda na petit puma ye aza maske nga na maske mpo ye aza mwana matete nga mpe mwana matete tobunda na stade 24 tobunda eza bitumba te papa oyo immeuble du Congo tuma yo 4 coins mete lokamba siboliti immeuble du Congo émission la biso 100% catch ezokoma presque na suka mais maître ngai esalaka nga mwa pasi moke komona papa mokolo ayo bunda na ye catch et puis ntango mosusu ayaki na mwasi ntango mosusu babelle famille bazalaki baconnaissance ya place asalaka to wapi bamona ye omatisi ye nzete esalaka ndeni ntango omatisa bapapa mokolo likolo banzete eza bitumba te eza nango teke nazwi natiki yo mutakala ube nasali yo boye wana nde soni ekozala mais eza bitumba soki omata eza normal ntango oya soki oyeba eke okoka te fale pa omata fale otikake na obunda te mais ntango omati likolo ifo ozwa famille no bayebaka ke soki obetaka mwasi na ndako
ozoko bayeba ke muta corrige onde ye wana ba corrige lenga papa oya nyokolaka ngai donc na corrige esiko na miso ya mama eza problème te na bete la bono sala yango na nko te kosala na nko te me nalakisaka bango kaka ke fo na corrige bino mpo bonyokolaka mingi bapapa yango bino bamama na ndako yango moni ngai nayaka soki epa nange fo na corrige yo balobi bamama oyo banyokolaka bino nyonso na bapale maître alobi azoya pona corriger mama Béatrice là au Bukasa big mama kilo vraiment ya Congo Canal 26 mais maître sikoyo ameto soki mutango ebino matane nzete te depuis botama no ta matin nzete ta mir a suka ndenge nini na so bongo ba oba mataka na ba ebi ko matan nzete ba matan nzete na ndenge okoma kuno ondima te mais est-ce que ebele ba mataka na ba mata yango ba mata te mais okomatakaka yango biso epiba irataka te wana epiba donc irataka te vous comprenez mais j'ai oublié epiba donc bala ça pour ça catch balobi donc numéro yango wana benga chani ni na yo pona mutu ke sala ka moi bien mais maître donc toloba eza donc ozo matango donc oro bana tango likambo o sauter licence à miro au kanate ndenge zali donc yo kutoko ye oko se trouve so comme likolo papa siko maître soki tout monde a mutu so botiki likolo bino moka ba dubero okitsai il faut na kitisa ye kaka po jamais na otike likolo wana donc il faut na kitisa ye so pe na tike pa rolala net na chikapa na beta mutu et puis bazwa yango alala banda 0 aussi c'est komba na chikapa bato bakota komba na bayebi ozo petit mo is or kud azwa yango avanda wana banda 0 ti lobi na 8 nga no ebisa oti chikapa elingana donc histoire esalamate donc ekanga chikapa mobimba bato tu bayebi histoire wana bayebi seri nazalaki wana na yo kikisa ye na tongo ozo comprendre donc kikisa na tongo donc ozo comprendre donc comme pe na otika ye mais toboya otika donc il faut kana kikisa yo pour so bitumbe sili azwa ke ndako mais ayeba ke na corriger pa nyokolaka mama na ndako balobi ba mama maramba boende to onzima ya bilobela ndete oboya mete lokamba si bolite sikoyo tango tikaki likolo nzete wana donc aronda lala kibongo akaki nzoto pasi tondengele wana nyonso ye monda koyeba me akozalaka wana siko mete lokamba maka kwa lala wapi na nzete akasi donc zoto landeli bien secret nango e utana kata makaku me maka kwa lala na nzete ye pe falala na nzete eza normal so ala lititongo oya okute kaka donc siko mete lokamba si bolite nde otikaki likolo nzete donc yo ozaki api na hotel to nake kolala na hotel iti nake kolala bato nde baya kolamusanga fanatiki na bakatie baye kolamusanga ke mutu yo mataka kuna til sikoyo azaka likolo ozoko na ndenge mpe na okikise me ezalaki scandale oyoka bato bauti dibumba kele na centre donc plein ya kosakana te histoire ya kosakana te tika na chikapa wana namoni muta bongo soki aoki ke mete lokamba immeuble roya batie ye na ye ebi wando kimisa bato bon ye moko ayeba ke o nasali wana donc nasi mbala sima so batie na yebi te so omata obe omata te wana ka bon nayebi ka omata esu te po ayebi ke oyo azwaki wana eza mawa to ozo comprendre donc yango wana ezalaka soki tobundi jamais na otika fo normalement na kikisa yo po bakomba muso ekoze so pe eza komba suka bato bakende azwa pe po akende ndako ayeba pe bayebisa ke babetaki yo et puis bezwaki yo yango koma place ok mais mete lokamba si bolite tike na 2 minutes émission na biso donc ba fani nyonso 100% catch donc nayebi ke bo chambongo na bina mutuka mais ba osepela balingi ke o matila bango 4 catchers ata 5 auto otanga kombo donc otika bango ata titongo tozozelaka evenema nde okata makambo oganza so mpe moto okata makambo na ye moko producteur oyo aorganize kombana nde aokata makambo so yeba masolo ekomi carré place akomona oyo ekosalama balobi émission na biso 100% catch ekomi na suka donc
balandi nyonso na pesi bino merci o bozwaki mwa temps na bino ya kolanda émission 100% catch oyo lelo toyembelaki bino maître Lokamba Sibolite boyoki ye na émission alobi na ye epiba erataka te mai ya sankuru ekauki nonu te moyen erate pe eza te donc maître Lokamba Sibolite soki okoki kopesa bato oyo basalaka yo Sibolite oyo basoutenaka yo donc nazopesa mbote pa général Gédéon Lombo soldat policier du peuple naopesa mbote sans oublier honorable Deps Malungeni sans oublier vice-gouverneur Nerombungu double Bransard muto ya salanga quoi sans oublier na kati ya Afrique du Sud na pesi Gino Rex mbote Rachidi Moricho les meneurs du ring Zefi les Badorex Sangoku na pesi mbote sans oublier na Lubumbashi na pesi Tantupo Imbote place Ozali to koti na poto to pesi John Bouder le bao de Sankuru na ebike ozawa na mabele John Bouder oyo lobaki na si ozokokisa yango ozopa na pesi Ali Kaponda na pesi mbote na kata France conseiller principal ya Lokamba Sibolite moi ça pembe ouais l'équipe bango ozopa na opesa tous les fans n'angai sans oublier Nyamanzila City Train Maître Ligorodo na peso mbote place ezali na pesi club n'angai ya lit mbote centre Konzo na pesi club ya Kachi mbote bino tout club les guerriers na pesi mbote et pas ya master n'angai azana kata poto donc na pesi mbote donc Maître Mbanza sans oublier Pasteur Flori oya tchanga na mabondeli sans oublier yana nga moko oyo nga ya famille maman Jeannette sœur Jeannette maman Pasteur ou assemblée ami pour na Lokamba Sibolite toujours nazala quoi de tous les fans nyonso ya kata mboka na pesi mbote na pesi ba portise mbote sans oublier Fati Béton maman Denise ya bino yango wana ozoko pa mutale ki bango 4 coins Tourmaillon yeyo coup de gaz immeuble du Congo Trangonyoma, Nyamunagera, sans oublier na Este, Selemani Moja, Nazoya Este, Bana Este, Nazoya Jambo, Abari Muzuri, Oya Binangoana, Atsant Sana, ok, na Lubumbashi, yo Jibiki yo, préparé, Moarab préparé, vous avez compris, Kalele préparé, Mosquito, vous avez préparé, Volcan, vous préparé, Président Firmin, Président Zouzou, vous préparez banana bino, nous avons chargé pour na bango du Congo Zoya, Lokamba Sibolite toujours à forme. Nyamunagera, Tourmaillon. Donc, on est allé mettre na bino bolingaka mingi, donc Nyamunegura. Nyamunagera, Tourmaillon. Donc, Kombongo, immeuble. O badion so babangaka ezalaki ye na pesi mettre Lokamba Sibolite merci ndenga azoki invitation na biso na pesi lisusu mbote na ngai epa ya mama Béatrice la Bukasa Biki Mama kilo ya Congo Canal 26 donc la patronne ya chaîne au Congo Canal 26 mama Béatrice la Bukasa na pesi mbote na ngai epa ya honoré pantate 12 balobi honoré da yo penza oza awa honoré na pesi mbote na ngai epa mama jetu na niveau ya Chine donc mbote lisusu epa ya Fredingo Mbale coutumier donc na kita moi prilwe mobose Simoni Kanda chunga na chunga mabosa ni mutu moko mutango na yeba Maître Manzaka le baron de Sankuru John Bouder nakata mabele baku masalanga moko El Chanto nakata Londres yayo yango wana mutu na ngai soki na bwaki ote mutu na ngai ozazilia engambe mwanza bambote na yo pesa lisusu mbote na ngai epai ya ai Grasani mutu na ngai Grasani Landasi tozozela masolo tozoko pa koyeba vérité. Donc, na pesa lisusu bambote na nga pona na clôturer émission na ngai donc na kei mwa musika makasi epa ya merveille Bukasa bambote na yo balobi émission na biso 100% catch pona lelo to succès émission na biso awa ndeko nyonso numéro yango wana donc porte eza polele benga ndengo lingi olingi babwaka opeli banga benga ndo lingi tukutani na numéro mususu bye bye.